Gloire à Jésus. Shalom mes bien-aimés. Bisiga Bozali partout, Bozolandangai, que Dieu vous bénisse. Merci pour la bandeko déjà. Baza prêt, na va continuer à noter. Tokuta sur le lot pour la sur la parole de Dieu. Parce qu'il y a un de pesarabiso force. Merci pour la bandeko baza prêt, na bandeko bada confiné, na bandeko baza d'abord baza non confiné, que Dieu soit loué. Ce qui est important, nous avons compté parmi les vivants aujourd'hui. Alors, c'est la grâce de Dieu. Et où tu as force na bisoté, mais Nzambe mutasali angweza la bongo. Je crois bien, Nzamba pambolabino topusa na toyoka. C'est que Dieu a préparé pour nous. Les lots nous continuent thème na biso sur comme marqué génération. Lelo toza na enseignement moko nazo pesa lelo eza uniquement koyeba ke pona ko marquer génération na yo to mona ki bitumba moko munene toza na yango maloba ya batu e na loba ki komo ko manaka cha maloba ya batu lelo na ngina loba na bino ke maloba ya batu eza problème te mais eza pe na nguya na liloba na yo moko maloba ya batu eza kokanga pe vi ya mutu balobeli yo pe maloba moko boye pourquoi parce que batu nyonso te basepelaka na yo ndengo kendaka église mais eza na bato oyo akendaka église te mais yakendaka bisika mususu eza na bato suwe na eza mona wakaka olelaka eza na bato suwe na ya mona yo ozosepela te peut-être yo yebi ete mais ya yebi yo a contrôler ka yo très bien ayebaka na bantre na yo na ba sorti na yo eza na bato akoyi koyina yo sans kosala pe eloko te peut-être pe na kombo yebi ete mais ayini yo asepelaka ne pe na yo te. Alors mes bien-aimés, bato ndenge wana baza bato bazobundisa o marqué génération na yo te. Alors par la grâce du Seigneur tokosolola sur puissance ya liloba na yo. Liloba na yo eza na nguya. Nzamba changuya na kacha liloba na yo. Tant que bat bazoro ba mabe pona yo, bazana posa yo échoué, bana posa vi na yo ebeba. Yo posa na makoki ya kozongisa kopimisa liloba. Oye ko iko détruire bango uniquement ponzela na yo ya ko marquer génération ezala bien. To tando passage na biso mibale poto sola muke. Pe lelo na posa na butu ya lelo to na poko ya lelo nebite so na tongo lo bisika bozali na meka muke ko telemisa yo na makambo yo o négliger qui me faut négliger yango te na mokanda acte chapitre 16 Acte 13, 36, bisika balobi, or David, après avoir à son temps servi au dessein de Dieu, est mort, a été réuni à ce père et a vu la corruption. Tozomona d'abord, passage à Liboso, Ezali, bisika David, potolo bela mingi David, ou a marqué la génération na ye. Toye kotanga na deuxième passage biblique, Ezali na 1 Samuel chapitre 17, verset 45 à verset 47. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et les javelots. Et moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'Éternel d'Israël, que tu as insulté. Aujourd'hui, l'Éternel te livrera entre mes mains. Je te battrai et je te couperai la tête. Aujourd'hui, je donnerai les cadavres du champ des Philistins aux oiseaux du ciel et aux animaux de la terre. Et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Et toute cette multitude saura que ce n'est ni par l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve, car la victoire appartient à l'Éternel, et il vous livre entre nos mains. Gloire au Seigneur, mes bien-aimés dans le Seigneur. Awatomoni Goliath abimisi maloba. Uniquement pour intimider David. Uniquement pour kokoisa David.
eza pe na bato abimisa maloba peut-être lobelaki en face te mais eza na bato abimisa maloba uniquement mpona kodétruire vie na yo. Peut-être maloba na bango baloba yango wapi bakoki kozala bato na baloba maloba wana peut-être eza na basimetiere akoloba bango na nsima ndako akoloba bango wapi uniquement amona vie na yo ebeba amona vie na yo eza détruit. Mais Bible lobi David akangaki monoko te tango Goliath bisi maloba. David pe bimisi maloba. Ndeko ozana nguya na liloba. Makambo zo simba te bimisa liloba. David alobi na Goliath. Alobi na ye ozo ye pai na ngai osimbi lance osimbi javelot me ngai na zo ye pai na yo na kombo ya Nzambe. Na koboma yo lelo pe na kozwa nzoto na kopesa bandeka likolo. E batu nyonso bakoyeba ke na Israël Nzambe azali. David abimisi maloba contre Goliath. Mais bien aimé dans le Seigneur, batu mokili balobi ke on ne chante pas la victoire avant la guerre. C'est-à-dire avant d'abord oyemba victoire, il faut d'abord olonga. Mais biso ba chrétien to yemba ka victoire nano to bundite parce que Nzambe abimisaka biso balongi nano bundite ma biso molongi. Oza pauvre Nzambe azobenga o riche. Et il faut que bimisa maloba. Makambo zo simba te bimisa maloba. Telema bimisa makambo ko changer. Ko isa Goliath wana maloba. David a bimisi maloba. Et maloba wana bimisa kelani parce que maloba eza esprit. Na kati ya parole esprit ezali. Lelo na koboma yo. Na kozwa nzoto na kopesa bandeka likolo. Et Israël bakoyeba ke Nzambe azali. Bimisa maloba na situation oyo ezosimba te na vie na yo na santé oyo ezali kosimba te na bomo na yo bimisa maloba makambo nyonso ekochange docteur alobaki na yo nini ekosimba te maladi wana okobika te me bimisa maloba contre makambo wana loba na nzoto ekoyoka nyonso koloba ekosalema. Écoutez mes bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe atia nguya ya liloba. Tant que mutu nyonso atelemaka pona liloba makamoko esalaka na Bible. Na Bible Nzambe ayebisa mutu moko Ezekiel alobi na ye omoni na moni mikuwa. Est-ce que ekwe kozwa vie? Abi Nzambe na yebite. Nzambe alobi na ye prophétiser, c'est-à-dire bimisa maloba. Tango bimisi malobi ke mikuwa wana epusana ekesali mouvement ekomi batu, ekomi armée munene. Liloba kaka epesi vie, liloba ekopesa vie bisika vie ezalaki te. Ozo sala voyage, ozo simbate, ba faire ozo simbate, bimisa maloba contre likamo ozo simbate ko simba. Eza na nguya na kacha liloba. David a bimisi maloba contre Goliath. So ke eza na bata misalaka o maloba, o yoka yango zongisa maloba wana. Nzamba za sima eloba na yo. Nazo ebisa mutu moko nzamba za sima eloba na yo. Écoutez mes bien-aimés. Na Bible soko tango komona nzala ekota na mboka moko mona ngo Samarie. Nzala wana même ata roi kwa kusilisa ngote, même roi. Roi azalaki na nyonso me asilisa nzala wana te. Nzala makasi. Même roi lati sa qui passe kakoki ngote, mais roi luki homme de Dieu. Aluki homme de Dieu te parce que homme de Dieu azalaki na bilanga. Aluki homme de Dieu te po homme de Dieu azalaki na mbongo te, ni ba serviteur. Azalaki na ba dépôt ta provision, mais aluki homme de Dieu parce que l'homme de Dieu a na parole à koloba. N'est-ce pas homme de Dieu yo mutozo yo kangai ozo landangai Nzambe alobi nini alobi asali biso royaume ba sacrificateur oza mosali Nzambe pona famille na yo oza mosali Nzambe pona yo moko même pona ndaku na yo. Roi aluki homme de Dieu tangwaye abimisi liloba lobi na ngonga oyo nzale kosila. Et Bible lobi esalami ndenge homme de Dieu lobaki lobi nzale sila ki na mboka Samarie po homme de Dieu moko atelemi abimisi maloba. Bimisa maloba po na situation wana makambo nyonso ko changer. Nazoloba na ndeko moko soko za na hôpital, na ebi pepa oza na prison, na ebi te soko za kozolanda ngai, na ebi songa lobi oza na nguya ya liloba. Soki bakateli yo 20 ans, bakateli yo 10 ans, bimisa maloba 20 ekokoma 2 mois. 10 ans ekokoma 1 mois. Liloba eza esprit. Ce qui Satan a utilisé parole pour nous détruire vie na yo. Yo peut utiliser parole pour nous bongisa vie na yo. Nzamba pesa biso liloba.
Écoutez-moi bien aimé. Oyebi eza na eloko moko Satan comprenaka ngote eza nini? Ezaka liloba ndenge salamaka na vie ya moto ayeba ngote. Comment na lobi ndenge wana? Na ko expliquer yo. Satan akanisaki Jésus akouta na likolo azokita po akangaye. Mais Jésus olia uta na likolo akita akangaye, Jésus akita na kati ya libumu ya mwasi. Na kati ya libumu ya mwasi. Akiti na munoko ya ange, excusez. Ange, akiti na munoko ya ange. C'est-à-dire, ange, falaki ange abimisaka maloba na Marie okobota. Liloba wana ekoti na libumu ya Marie ekomi zemi. Tu vois un mystère à liloba. Satan zo de la place mususu menzamba na kati ya liloba. Nazoloba na mutu moko soko zoyo kangai. Place ozali, soko za na mbeto hôpital, lobiko na we na kati ya liloba oyo. Na oyebisa mutu moko zala na passe ozana ngo soko za malade, ata korole zivi na yo. Soko yoki maloba na biso lobiko la o place yo zali parce que liloba eza esprit. Soko za na situation moko difficile na musala ndengo zo kanga na soke liloba na nzambo zo kasikoyo ya victoire na musala na kombo na Yesu. Soko za na comme financier problème ni na yebi yango te na zo ndengo zo kanga bwe tikete maloba oyo ekumbela yo solution za kamboza na yango. Yesu aye na libumu na kati aye na kati ya munoko ya ange. Ange alobi na Marie okobota. Maloba wana ekoti na libumu ekomi zemi. C'est que liloba eza solution ndengo zo kango bo eza nyonso. Yesu aye, Yesu akiti na munoko ya ange. Ange alobi na Marie okobota. Mbala moko a posé Jésus na kati ya libumu ya Marie. Et Marie a boti Jésus. Donc c'est-à-dire liloba eko kumba pe victoire na yo, stabilité na yo, mariage na yo, ekumbi liberté na yo, ekumbi guérison na yo, ekumbi nyonso ya yo, ndengo so kabo ekumbi nyonso ya yo. Écoutez mes bien-aimés. Et loko na koyeb sezanini, ezake yango Satan ayebi force à liloba. Liloba auto même na prière. Okoyi ko vanda banda tongo tipo quoi. Okota la télévision banda tongo tipo quoi. Satan ko déranger na yote. Mais zwa ta ya ko sambela. Ako sale effort o sambela te. Ako diso ka fonso sambela te parce que Satan a une force à liloba oyo ko bimisa. Abi ke soki o sambeli vi na ye baby mission na ye kwei. Ba makamuni sa ko sale ko kwei. Il faut distraire yo. Il faut pesa yo bolembu. Na Bible eza na bato mibale bazalaki na prison. Paul na Silas na kati ya prison bakangi bango bachaine na maboko pe na makolo. Mais erreur grave Satan asalaki munoko na bango akanga ngo te. Munoko akanga ngo te. Munoko eza presque bombe atomique. Ndeko na zolo bana yo atoza na eloko te oza na mbongo te me liloba munoko oza na yango eza presque bombe atomique. Bibobi au milieu de la nuit tant Paul nas bandi ko prier Bible lobi maloba na bango elongola ekata ba chaîne elongola ba porte ba prison ba bima na zolo bana yo place yo zali. Soko zoyo kanga place yo zali. Soko zana problème oyo zo mona webite okosala ni na ebiso soki ofuka misikoyo obandi ko bimisa maloba lokola Paul na Silas na zolo bana yo ki ba porte ko longwa ba chaîne ko katana. Problème wane ko sila e ko kweya. Soko lingo marqué génération na yo bimisa maloba contre batu nyo abomisa maloba contre yo. Goliath a bimisi maloba contre David et David a bimisi le maloba oyo bomi e ko isipe mbala moko. Tikete maloba na yo elonga banguna na yo nyonso place zoyo kangai. Maloba na yo ko isa banguna na yo nyonso na se. Maloba na yo ko isa misala nyonso mabe kati na yo na kombo na Yesu. Soko telemi lelo parce que za na nguya na kati ya liloba. Eza na mwasi moko kombo na Anne. Ana bando kende ko sambela mikolo nyonso chaque année chaque mois kende ko sambela mais azwa opportunité te mutu moko bimisa loba pour ye azala kite mais asambela kaye moko mais mukolo moko prophète alobi na ana kaka okobota vie na peut changer magam se changer na vie na pour dire mes bien-aimés
Peut-être ozangaka mutu moko komisa maloba moko pona yo, ozangaka mutu akomisa parole moko pona yo. Tika ete lelo nzamba utiliser ngata pona yo lelo na bimisa maloba pona yo, victoire na nzambe landa na kombo na Yesu. Place yo zali na difficulté ozokutana yango, victoire na nzambe landa yo. Omona nkembo na nzambe. Semaine ezala semaine moko ba merveille na vie na yo. Olonga makambo ezalaki pasi pona yo. Nazobimisa maloba likolo na lobi ke soki makambo ezalaki musika na yo eya pembe na yo, nazondima ke ndengo sokanga okokufa te. Okokufa te, okovivre pe okozala mbula ebele. Okomona nkembo na zapo ko témoigner grandeur en nzambe. Même oza na mbeto hôpital maloba so ekomelo place yo zali nazoloba na yo ke lobi ko yeli yo. Liloba eza na nguya parce que na Bible Jésus akendaki même na cimetière à Lazare. Écoutez mes bien-aimés. Lazare akufaki après 4 jours. Apoli. Après 4 jours parce que vie à Moutou déjà. C'est l'eau que après déjà 48 heures Moutou déjà pour la casser décomposaka. Mais Lazare ça qui 4 jours à poli à baby. Jésus a télémi na tombeau à Lazare. Écoutez, liloba nzambe, to liloba na yo eza plus que bombe. Liloba na yo eza na vitesse que le kata téléphone. Soko salam tata musique eza na mo ba retard moko boy. Mais Bible lobi selon monde lobi que mutazana 3 parties parce que na kati ya mutu il y a le corps, il y a l'âme, il y a l'esprit. Selon monde balobi que soki mutakufi alors esprit na yeke pa nzambe, ame ke na séjour de mort. Corps ekoti na se mabele, après 48 heures corps s'est décomposé et poli. Mais Jésus a tombé a tellement qui na tombeau ya Lazare. Abimisi maloba. Lazare sort. Kaka loba bimisa kiwana na même seconde loba wana e bimi e ke ti e panzambe ezui esprit ezongisi esprit. Na même seconde loba wana e ke ti na séjour de mort ezui âme ezongisi âme. Na même seconde loba wana e koti ti na cimetière ezui ebembe oye kufaki e poli ezongisi yango normal. Mais bien aimé dans le Seigneur, nazwa grâce ya kokota na tombeau ya Lazare. Na mona tombeau ya Lazare eza tombeau na kati ya tombeau. Mais Lazare se présentait liboso ya Jésus. Tika ete maloba oyo ezobima lelo pe maloba kobimisa lelo na kombo na Yesu ese kusa nyonso kufa na vie na yo. Epse kusa nyonso pola na vie na yo. Lazare se présenté. Liloba eza na vitesse même koleka téléphone. Mais bien aimé dans le Seigneur, kotika maloba na yo te. Tant que makambo zo simba te, bimisa maloba makambo ko simba. Telema. Kobanga Goliath on a te kobanga maloba so bimisa contre yo te. Yo pe bimisa maloba parce que oza na liloba o eza na vie. Chaque parole eza na vie peut se multiplier. Goliath alobi na David na koboma yo. David doit bimisi maloba contre ye. Bimisa maloba contre batu nyonso baza na posa vie na yo beba. Enzamba o confondre bango. Akotelemisa vie na yo. Bako mona yo e bako yeba munene na nzambe place nzamba azali. Nazolo bana mutu moko lingo suppose marquer génération na yo. Il faut marquer génération oyo. Mais loko nzamba zo senga yo. Komi tikate maloba bato ko isayo. Komi tikate maloba bato guzindisa yo. Bimisa maloba contre maloba wana ya batu. Bimisa maloba contre batu nyonso wana. Et victoire na nzambe ezana maboko na yo place yo zali. Nazo senga ndeko moko place azali. Soko za ndeko moko azobela. Azana situation moko grave. Azame matana prison. Même là un message oyo. Pesa yango. Enzamba ko sala quelque chose na vie na ye na zone dima ke nzamba ko telemisa ye liloba oyo ko mati place yango ezali ko pesa ye force na nzoto et ko restaurer santé na ye dans le nom de Jésus parce que maloba eza esprit na minute na zolo bana yo na poza ko sambela pendant quelques minutes mais na lingo senga yo soko lingo landa ba message nanga mingi kende na compte YouTube nanga soko koti obetika ka Serge Ngoy officiel
okomona ba message ebele o na te na ba mboka ebele ekosunga yo ekokonsole yo ekopermettre peso sous force na likambo ezokweyisa yo otelema lisusu tika ete place ezali koyoka ngai na posa otelema obimisa maloba osambela ensemble na ngai dans le nom de Jésus place ozali to prier alléluia Père tout puissant au nom de Jésus na osambela pona ndeko na nga mwasi mobali place yazali na ebite soso za na yango aza na hôpital na ebite aza na ndako na ebite aza place na ebite aza na musala na ebite mais place au message o ekomelie nzambe maloba nyonso akobimisa tikete maloba wana ekoma na trône yo pe monde sa kembo na yo dans le nom de Jésus maloba wana ezala bombe contre Satan et détruire nyonso et détruire maloba nyonso a diable a former contre ye soki ezana ba basala ba réunion contre ye ataza na bitumba oye umela banda bota mesali bambula menasima maloba oyo nzambe longisa ye dans le nom de Jésus nzamba pambolo place ozali dans lobby très fort amen so continue prier Dieu est avec toi merci beaucoup c'est votre humble serviteur pasteur Serge Ngoy merci beaucoup à la prochaine chaque jeudi nazatu nabino à partir à 16h jusqu'à 16h20 merci beaucoup ciao